agene zote kama basi bazotula yagola ezali nini o eza kilelo yo o eza kilelo yo magambo ekwayo dupidi ya mboka on y va binangolo kola le padre Garçon plaisir aza koni batu bayebi garçon plaisir mutama kambi mais tango zo tangela nga comme muto zo tangela nga na yebi ete azanani Bonjour, bonsoir, ça dépend Herbozota la biso sur notre chaîne. C'est bien moi le Bogard de la presse congolaise. Émission Mbanga ne tombera jamais avec impact na idéologie, c'est le Bogard de la presse congolaise. Mukitani Zakari baba c'est l'équipe propre, il y a pas de refus moi na montekita. Lelo vraiment nazana ba polia président Ferrego la gestion de Niance o abimisi bornaye ba lobby par hasard. Todo ça l'émission net par hasard. Cameraman azo filmer net par hasard. Lionel Chamala azo filmer net par hasard. Todo ça vraiment un garçon plaisir accompagné na ba animateur et président Ferrego la gestion de Niance. Je vais directement saluer garçon plaisir. Bonjour. Bonjour. Nalinga tango oyaminga mafo osuksa comme bien garçon plaisir mutamaka. Garçon plaisir mutamaka. Si. Bonne santé. Ouais, santé zéro le belate santé ça que tango zotalanga garçon plaisir zo comprendre maké ma munio c'est bon. Par hasard. Ouais, par hasard. Par hasard, c'est quoi d'abord? Ils ont évolué bien. Ouais, par hasard, vraiment, ils ont les cas très bien. Garçon plaisir, Naza Mutabutu, Nabimara Nabutu, vraiment, Natambolara, Nazota, vraiment, par hasard, ils ont se comporté Kitoko, partout, Bisigania, sur Notambola, Naba Fiesta, notamment Bangwa Souma, Nazotambola, partout, vraiment, Nazomona par hasard, par rapport à ma vie, na YouTube, combien de vues? Bon, moni biso ba garçon plaisir boto bato to sota ya niveau na muto te nga garçon plaisir mutama kambo bo mona nga na ole ka mabo che micro bo ponga na lobelaka mambo ba vie pour lelo vie beta na musique te sotel lelo ndeko na mino Karine Mokonzi abeta nzemo na intime na pamba isala combien de millions de vues bon yebsa bar ni na Congo awa o beta nzemo Karine Mokonzi vie la cité que eloko na succès zo beta partout vie beta na musique te on moninga garçon plaisir ming na rabambo na teke mama ba vie wana tango ya mingai kotuna nga mambo wana te par hasard ils ont se comporté vraiment kitoko na ninga osakana te biso to ebeli bino bozala so bobimisi plan bobimisi générique après ba production la nani comme si bobimisi la production eza comme tout ba production eza belé tout est libanda to zalaki ba côté ya ba mboko toto kindi nini Cameroun to yokoso maintenant le bien tout Cameroun tant tout Cameroun to yakina ezina ba fin janvier, tant que tu par hasard le 7 février. Ouais, donc, ils ont temps, donc avec le temps, on avec DG Blaise Polo, tout ça, bateau, tous les gars, pour na babilo, DG Blaise Polo, donc, bientôt, on a Sibino Mon, tout ça, dans village Chetemba, dans Syrio Mon, village Chetemba, et Refoulagi vraiment bateau. Moni Masolo, la ville, Batikilango, Jésus de Niance, l'impérateur de la rumba congolienne, au maître du temple, pour ville wana so batangi lelo ata 5 artistes numéro 1 Zahara Venamso Papa Chéri Motopam Yene Moutou Aton sa ville wana deuxième Zabongo l'impérateur de la rumba congolienne Jésus de Niance maître du temple na Sibino Mombo alaki wana donc bandeko na mino ba alaki wana ba monaki niveau ya plein auto salaki ba plein ya genre wana ya ndo sala ma série o ba stade de Marcy série o ba Venamso ba ndobeta ba W ba Venamso piano ba ndobeta ba stade de Marcy mais lelo ça m'a souté. Le seul artiste au Asala plein à Katia Ville, les Arabes fait rigolo à l'impérateur de la rumba congolaise. Dans son plaisir, parlons de concert aussi à Fali février. Ouais, bonne chance. Donc, Isa et Logo Yamboka, donc, le logo de Rosalate, qui sont donc, les artistes congolais, donc, bonne chance. Voilà, merci beaucoup. Vous accompagnez Penaba, j'espère, animateur, mais tout le monde dernièrement, répétition. C'est d'abord ndenga zoki bongo limbise parce que na oki ndenga zoyemba nzemba mawa limbise ko bon ndeko nango moni histoire ya Kunzardo ezaka lokola ke mwana asengaki bomengo epa ya papa na ye ayebisaki papa na ngai ke papa pesa ngai bozu na ngai nakoki ajo nakomi nango deja nakoli nake koluka vi na nga quelque part mais esika kendaki ntango alembongo asali bambiance makambo tu atali atamboli makambo esimbi te azongaka na ndaka tata na ye po atali na ndaka tata na ye nyonso ya lisiksi ezali bavoyage bakendaka bapoto batekaka diske makambo tu esalamaka yango azongi na ndako tata na ye oza ndako na ye azongi donc c'est bon quoi bon akuti baninga mosusu baza wana batravaille donc biso père na biso aza papa moko boye aza papa
papa social aza papa moko aza na moteya monene aza papa moko oyo akabolaka bana te bango tu baza bana na ye donc akozala na bango ndenge azala na bana nyonso aza animateur ndenge batuludu bazali ndenge chapitre bazali nde babest créateur bazali donc akozala na bango ndenge bango nyonso. Merci beaucoup mena kolinga vraiment banimateur na biso mokili mona bango et bango pe par rapport à makambo misaki na yebite soko ko permettre bakota. Ouais, donc donc ngana obenga bango ba meilleur animateur du moment pour na minute so ngana websa ndeko na ngai nga garçon plaisir na zan ndoki ya butu na tambola vraiment na butu ngana la raté te na la raté ngana la raté na la raté philosophe moni na philosophe bimi 4 heures mona garçon plaisir na kwemo boye afandi 6 heures mona garçon plaisir akomo lukaso ngandako donc bana mibale basali musala moko na kasi ya parasa donc on a évité parce que les gens sont donc le poteau non on a ba téléphone na bango et moi si la charge pas en fait donc ça bango ka siko na garçon plaisir na lingana tu na question moko to moni jeune moko bi baba ba fan mbele bazo tu na ke aye azo lo ba black box ya nani ya PSG ya faire gola aussi mbati puis faire les impossibles la bête ta feature na minute riana mais au garçon plaisir aux ana ba fan mbele ba tomboki yo quand besoin de monter ba liki non black box azana azanani mais yo yambi garçon plaisir aza koni bato bayebi garçon plaisir muta makambo mais tango ozotangela nga comme muto ozotangela nga nga nayebi ye te azanani nga nayebi ye te nayebi ye te aza mutu kaka oyo ke azoluka ke bato batya eka bayeba ye mais omoni ke azoloba bilobaloba na ye na ndenge na ye donc naza wana vraiment mpona korépondre mutu bato bayebi ye te soki aza mutu ayebani lokwa ngai wana korépondre tellement d'introduction na bango pour iloko wana non ba pesi makambo na ndenge osakana te donc auto wana chapitre bidu ya mboka calme ezali ba poto donc na bige dans les magasi ba mo senga tout tinda ba fixe confort na mikili ba mo manse ba mo par hasard ezobinisa bango fort mais te mikolo tozaka na batoli ya pete donc toli ya pete bon musika te po babwaka déjà babwaka babwaka mamudu to sala basala na bango ngo déjà mais tu na ba virgule moko boye nzamba salanga mobali na mokili ngala zolokumu agene zote kama basi bazotula yagola ezali nini oza kilelo yo oza kilelo yo magambo ekwayo Dupidi ya mboka, on y va. Binangolo kola le padre. Asenga moboko na kafuenda bo yo. Ekobwe elengi. Ekobwe ezali surtout soki obalite elengi. Ekobwe hey olatina yo bien. Eloko sobo mom. Bakutia ba mama bakutia. Freddy Makonzi bakutia. Garçon plaisir bakutia toke. Mankolela, mankukula, mankolela. Shila peso nanga mankolela, mankukula, mankolela. Jésus de niyense manko, nabo, nanga, epope swami yaya. Benango, simbango, gotsikote, papi masuta. Balobi keba chapitre yeyo makolela chapitre oyebi ke konzardo azongia te bon wana za frère na biso avant déjà avant ngai na kota déjà na orchestre yazalaka mais alongwaki déjà après ça kozonga bon so azongi bon asa boulot na ye bazaka na manaka na ye te bon ndenge lobi mutu na mutu abotama na jour na ye aza frère na biso bon message ezali makolela monde tobengaka manzuzi matimba makingani donc nga siko tellement yalingaka bamare trop yango nalobaki makolela bakutia bamama bakutia do bamama bazali donc nga mingimingi nayembela bamare po bamare baboti biso solo na grandir boye eza mpona mare jesali mpe père nanga esika azali na bakote wana bambote ya mingi liberesi napesi bango bambote atona mare nanga mama bebe ekuchu donc bambote mingi esika azali mpenza oyebi ke bapesi bino chance bino mibale bapesi bino chance epa le padre nayebi te okutana nu wapi mbala moko boyemba mo bapesi o chance obandi kobwaka na diske par hasard oyo bato babandi ozela trop ti lelo bazobina okutana wapi
te bongai en fait penaki na uta iva vina nga selo scrum Poutine. Vina nga selo scrum tout ça ne moi album moko boya kinzoto na nzoto na yes weekend je crois C'est le Baka. na boka ko ale yuma na yanke baswani yuma finge yanke maboko be malokola medede wala basi wana jipe moi petit mais siko lelo pena soki lelo na poto msusu na fandaki lelo na tongo na moni mutu mona Norvège abenga nga ebisinga chapitre na sepeli no bwaki danger fort mais nayebi ete bon na comprendre siko nakomi na mwa niveau moko po Jésus de nuance esika aza pena mes respect po apesi biso bavaleur nakomi mpe nakobima na mokomo mpo nayaki mo mpe nakokenda mpe nakona peye dendo mais ekompe mpona moto ayebanga te mais ekompe na mincho mpona bima na kwana pe mpe mwa dendo ekompe mwa pasi mponga mpe nalinga mwa dendo monene soko kotinga mpe peti mwa pelo ya moke mpo nini succès eleki makasi par hasard ezopesi makambo te ya biso tolobaloba tro te tosandi mosala ntango déjà oyoki son balobango la voix du peuple c'est la voix de Dieu yango wana déjà ntango oyoki da son moko soki eza bongo baoyo mpe baza na marche topesi bango mpe bachance ya trop nde garçon plaisir alobi topesi bato bachance donc jésus alliance mpe alobaki ke topesa bato nyonso chance. Merci beaucoup. J'espère que vous avez montré très bien mon frère. Oyo mutu na ngai. Nani yo toaki ba blog ba gene ba nini inspiration na euti na wana. Wana ba mipepe. Wana ba mipepe nzambe nda tindela biso ba makambo. Agene ezoteka mabasi bazotula. Zaka ba réalité. Ya solo éducation. Osepeli nango. Nzambe salanga mobali na mokili ala salokumu. Nzambe salanga mobali na mokili ni kaswa lokumu. Agene ezoteka mabasi bazotula yegola ezali nini. Ezaki lelo yo. Dupidi ya mboka. Ezaki lelo yo. Garçon plaisir makambo eza. Dupidi ya mboka. Nani apesa ukomba dupidi ya mboka? Kombo na uta loin, uta na village mo ba mema kala chez Kokobar na biso. Lega ba baptiser ngai, ba bisinga mono fotika na kombo oya dupidi ya mboka, le chef du village. Uta quelque part. Na sens nini ya te. Orchestre na ngai biso na beta na via. Jésus de Nia sa façon na batu na ndenge na ye. Ya yes. Siko na longa bona gende. Po soki nengana sa musale fa na vie ka orchestre fa na kende. Soki ezaki Jésus te se ngeza mususu. Ndede ana kenda kika pani po na utika na via ba boîte na gen DJ na mixa na ngai na nini. Mais là na moni ke kopa ki DJ ba petit na biso ko ba DJ ba zoya to tu fais bango a mal à l'aise bano pe ba oluka kwanga. Ngabena ke bunda bitumba ba ya mikolo ya mibali. Ndena yaki sikoyo omoni neti na monde ya art surtout so boye ebele esalaka bien bosalaka baéchange ya baidée omoni mosabi mosokola elongi te nde bakolo baloba ngai nasepelaka kutu bongo nasepelaka bongo po classe moko te okutaka élève moko idole na ngai na monde d'animation seki nazalaka kokola na bako envie voix ya maketonge mais nazalaka kosepela koyeba na technique ya tutu kaluji bon nde nazoyemba sikoyo boye vu que na travailla bango nayoka bango na comprena ndenge babaka kosala yango mpe nabia makambo nyonso ya nango mpe mo facile ngai mpe nakosango na ndenge na ngai yango nabimisaki dupidi ya mboka naosala sikoyo kingai oyemba na dupidi ya mboka aza ndeko na ngai eza mabeta eza kitoko makasi eza kitoko fort esololi kutu bien lelo mpona jeli nyasa lobiki non bino tu baanimatere boza na kunza do moto aye moto asika kati na bino tu totya motu moko azala responsable baanimatere yo kopona batya yo ndeko na mosusu bobwaki na ye to batya motu azalaka kala mazongi pale bon eza question bien mais ata yo mpe so na pale babiki yolala nzala bapesa bandeko na mosusu bobotama libumu moko ozalaka na baduti loba public ke mama ye ngai nde nalobelango eke na ndenge 12 vérité eza bokabwani te napesi exemple ete damas eyaka bule moko abadi batie kaka na lokolo moko ya soso so boade
Bah bon, chapi au lia depuis dia lia te na boya fort te to da mega esika moko. Non préfère écouter ça ta bongo ou soit to beta na biso ka ndule parce que au moins ko zapi mon konzi za charge est-ce que ebi ko za chef ils a maman na charge pour nyonso o il y a important faut écouter non chef. La maman na charge ça m'a bête ça question mais na boya ngote c'est la chance na ye pour ki bo konzi ba bota mana ngo. Olanda ka esika likonga nango flèche nango ezokende donc ata na kozo baki ngai nde omona keza ngai te eza oyo pembeni na ngai donc nga naosaka bulo mpo nayaki nde mosala nayiki chef te nayaki nde kobwaka bacri na ngai nabinisa afrique à travers jésus de nuance mpona bobini te naza te awa tobeti générique oyo ezalaki na bakanda na kati na bwaki eloko moko olati na yo bien eloko ezobomo mbau obeti vraiment libanga omokaki alati boye malgré nga nalanga na la po jésus de nias apesanga makambo mais bamosusu mpo mona beti kitoko boye loko anga bajiventure banini oyo bokutina kati kuna ya jeune eza ya nani ekomaka ke no nga kutu naza mutuka te tout ça j'espère tozokabwana na bino garçon plaisir dédicace ya suka puisque baninga fo batikala po baanime mwa suka wana. Ouais, bah dédicace nanga vraiment na pesimbo te pa venanga Willy Moucheni le véritable code mondial donc azola nanga na minute ve aza déjà na kati ya mabele Brigitte Wabi tata mwasi ya bana Chico Simisi l'homme du moment o aza na chanson na kati ya première soin donc na ki chanson wana ndeko nanga Chico Simisi donc suka na chanson donc Chico Simisi l'homme du moment na pesimbo te pa ya Odi Banga parents français na pesi mbote pa Fiston Guizani John de Grasse donc batu tout bolinga ngai Bira de Prince de Zamunda ya dadango bana donc merci. Voilà, merci beaucoup donc champion depuis yaka nanu bo animer moi boro talaka bana poto bali. Kasi te animation te. La bino micro. La boutique la bino voilà. Bon tolobi boy. Voici maman micro. Pesa na ta moi bambote. Sana bala. Moi bambote bon. Bon tolobi boy yoka bon topesi mena bambote mingi na bana tu ya mikili baolanda biso bana tu ya afrique na pesi mbote bamasa nanga shila pezo Lover Tingi Salomo Bwangi Kevin Polulu Arikwa Kunji Zikinoka Charlie la page à Union européenne son entend musika kuna namona pe nanga Freddy Mokonzi ya Irlande Isa na Irlande bambote ya mingi son entend na mupanzi kuna namona bamasa nanga baje belé bavie nanga baje belé babashima sokosilisa bango lelo te tika biso tosepela nzambe asalanga mobali oyo nzambe asalanga mobali na mokili alazwa lokumu agene ezotekama basi bazotuna yakola ezali nini oyo ezaki lelo yo dani akuzao ezaki lelo yo Charlie la page ya makambo eza awe kidiki ekwayo dupidi ya mboka oniva binango lokola le padre asanga moboko na kafuenda bon yo bien nous a créé elengi ekobo ezali sumu je suis pas un bolos elengi ici c'est ma cité c'est moi qui fais la loi elengi donc c'est moi le roi je suis pas un bolos je suis de nianso siaba mama bakutia mama bakutia efadi makonti bakutia yo Jésus de nianso mankolela mankukula mankolela chapitre manko nambo nanga ale tokena ye simba yo kabia mama oletina yo bien eloko esobomo mbau obeti vraiment libanga krisi ebuta mama na ngai esprit supérieur eloko yasuka nazopesa bango makambo yo nikaboro nina yo feregola lengeleke venire lelo akoma le padre tata tosakidila obine kobiso seko ale pesa merci na molakisi merci na moto yambo adupidi yamboka merci bana poto mombote ndenge ezalaka kaka toyingaka tosala mwa plaisir mokende boolanda biso taka toti bemission toyembi
oyo tobili ya mboka na bosani te so olingo omona biso okozala déjà connecté 00243 526 67 46 wana omoni chapitre kasi mpe tobili ya kopesa Donc, na ndenge ya système 9 526 67 46 ok mais na ndenge nga napesi numéro ok nasepeli makasi vraiment na ndenge ya systématique vraiment nasepeli ya trop dupedi ya mboka naolelaka basoutien na bino de près ou de loin bosabone mpe na chaîne ya leader na biso jésus beniance faire egola le padre topartageaka yango mpo tokóma na plus de vie même na ndenge ya youtube makambo pene ezala comme il faut ndenge ezalaka kaka donc tosoutenir artiste mais numéro nanga contact eza 89 20 48 789 na ndenge ya febe tokomaka dupedi ya mboka officiel tomoninga mbala moko mobimba mais nasepeli mingi maître dadi yakuza bayani kayenga na bamikili kuna charlie lapaja union européenne ndenge ezalaka kaka ave nanga trésor lomboto ciao ciao